Bokota tokota bandeko nanga tokota kande tolobaka matière soke si ekoti moyen tobo ya ezate. Bokota bisika nyonso bolandaka Étoile Nines TV, bokota de partout dans le monde. Je sais que bozalaka ebele o bolingaka mama Étoile, je sais que bozalaka ebele o bosepelaka na ba analyse oyo tosalelaka bino. Yango na eko senga na bino bokota bandeko nanga to ya ko continuer ko beta masolo. Tango bokota bongo bo invitaka pe baninga mosusu baya koyoka analyse nini tolingi to sala lelo makam nini tolingi to betela lisolo lelo bandeko nanga kande to lobaka na système moko ya bien. Nalobaka toujours et encore que nos chaînes abiso eza chaîne moko ya mafinga te. Je sais que tant de gens na ba réseaux sociaux, surtout internet, surtout YouTube plutôt, surtout TikTok, la plupart des gens pour gagner visibilité, ba préférer kana bango mafinga, ba tubalanda ka ba yoka mafinga. Mais chez nous mafinga ezalaka te. Toza bana nzambe, chaîne abiso ezalaka chaîne moko ya bana nzambe. Toyaka pona ko sala banalise, ko pesa ba information, pe ko pesa ba toli na ndenge moko ya bien. Chaîne abiso bokoti ko landango na bana ezalaka nango problème te. Ezate ke non bokoti ko batela bana, oh peut-être moi sur ko bimisa ba makambo moko boyete. Chaîne abiso eza chaîne bana nzambe toza awa pona ko éduquer pas seulement nos enfants mais éduquer population mobimba na ndenge moko ya bien. Voilà la famille lelo toye na makambo ya Petit Fally ka ndenge bomo na moto ezopela bandeko nanga moto zo continuer ka kopela na côté ya ndeko na biso Petit Fally. Ezalaka toujours bongo tango succès yaka avant otombwama. Avant batubal lobela yo, avant batubal beta pe di solo ya kombo na yo, il faut normalement au passer par bitumba. Parce que ezana bénédiction mon côté oyeya na vie ya mutu sans bitumba. Bénédiction nyonso eyaka toujours na bitumba. So que olingi ozala au sommet to olingi ozala star un jour ya Congo. Tia kamakambo na lingi na loba na mutema na mutu na yo pour toujours. Avant ozala au sommet ba humiliation kozala nanu ebele. Alors zala makasi ya affronter ba humiliation wana tango ko affronter yango nde okomona keno awa na komi sikoyo prêt na komi prête ya kozala star parce que tango ozala au sommet et kozala pasi pe mawa mafinga kozala ebele ma critique ezala ebele bandeko nanga ezana batu mosusu o peut-être bandaki ko soutenir yo tango bandaki tango zalaki tango okomo sommet batu wana nde bazala ba ennemi na yo mokile tambola ka bongo pe ekindaka bongo bandeko nanga na système moko ya mabe penza makasi. Mama 2024 Gavker to yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Moi sensibilisation kandenge zalaka na système moko bien na système moko bio na système moko kitoko
Gavker ayeli biso ba solution ya kafu kafu. Gavker ayeli biso ba solution ya kilikili. Ka ndenge biso moko tolobaka na Gavker bika na yo libela na Gavker okosimba na yo mwana na Gavker bandeko nanga place ba solution ko place ba solution ya gu place makambo ya bien ezalaka. Solution ezaka na place moko solution ezanango kaka na Gavker la famille. Pona bandeko na biso mosusu ozo luka ozo azemi omonike oluki na bakwa nyonso olembi benga Gavker. Yo mutu oza na problème ya sukali, oza na problème ya kolemba lemba. Libungo salaka yo pasi, libungo salaka yo makelele, papa de ton côté. Omona kien makambo mosusu yo simba lisusu te mama komi ko se plaindre. Benga Gavker asunga yo ekozala malamu mingi. Voilà. Salut, salut chers abonnés, salut, salut les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. De mon côté, Dieu fait grâce. Kande bomu na mama Étoiline, ndenge azawana do makamnyonso, ça va. Moi Nzambe alwara toujours tout va bien. Na système moko il y a bien. Voilà bandeko nanga lelo na ye lisusu na lisolo ya ndeko na biso Petit Fally. Kande na betaka masolo kandenge na solo la chaque jour makambo ezali soki ya kolobeza te na koyate ezalaka toujours bongo. Avant na kota na mamo zindo ya makambo ya ndeko na biso Petit Fally ekozala moi bien na yana nu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Toyebi que chaque fois que to salaka bémission ya sika, bato sika pe bakotaka. Yango na eko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne Abiso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somme, chaîne moko yaba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoi na pesi bambote na yemoko mama lisi mpitu ya balisi bambote nanga na mama chérie mama Eugénie Zemanga. Bambote nanga na yemoko madame Judith Diampovisa et pourquoi pas madame Pacifique Ki Young. Congolais partout oyo ozali na monde entier, offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te, tolobi bien, y compris les documents. Opesi mbongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya ba document administratif nyonso tu. Voilà, moi sensibilisation lisusu kandenge zalaka na ndenge moko bien mandeko nanga ba mapango ya koteka yango yo nalobaka toujours et encore sombela bana na yo lupangu ekozala malamu mingi. Ba mapango eza nango na $750 ya pamba. Kozela te ke no ba mapango esila pour que banolela ka epa ya mama Étoiline no mama Étoiline sikoyo ba mapango wana eza kaka e ozala pasi pe mawa. Sombaka lupangu ba voyage to sala ka kilikili. Kolia toliaka, kolata tolataka e koya ata jour moko te koya kobetela biso maboko te. Mais soki ozozwa mbongo moi $1000 na yo apamba lobi na longola nanu 750 na préparer moi avenir ya bana nanga pas seulement avenir ya bana nanga na mi préparer penga moko parce que toza batu
lelo to lobi musala ekoki kokufa lelo to lobi mwa likambo moko boye ekoki kokotela yo mbongo eza lisusu te soki osombaki ndako na yo omona ke obanda otongisaka na yo malembe ti mukolo okokola oke kovanda na yo na ndako na yo na ndenge moko ya bien yango ka sensibilisation $750 ya pamba mikanda bapesi yo na maboko eza te ke non bampango sa mikanda te tango osomba na mikanda mpiao na système moko ya bien voilà tozonga na masolo na biso o tobeta ya ndeko na biso Petit Fally toyaki komona clip ya Petit Fally oyo abimisaki aobeta masolo ya diki aoyemba ba makambo ya diki selon ba explication ya Petit Fally na nzembo ayembaki alobaki ke diki yango wana ebomisaki Lumumba. Je m'excuse. Pona Petit Fally tango alobaki diki ebomisaki Lumumba. Petit Fally a mentionnaki te ke diki wana ebomisaki Patrice Emery Lumumba te. Ya lobaki kaka diki ebomisaki Lumumba. Ebele abatuto yebi mwa signification diki. Moyana ya ko expliquer yango ezate pourquoi parce que quand na lobaka chaîne na biso na bana balanda kango chaîne na biso na basala nzambe balanda kango alors eza bablo mosusu je ne suis pas permis ya koya koloba pour na éducation surtout ya bana na biso na ndenge moko ya bien voilà alors toye comme na fondation Lumumba baye ko porter Petit Fally plainte que akoki jamais na banzembo na ye aya kolobela kombo ya mutu munene neti Patrice Emery Lumumba. Toyaki komona na ba interview Petit Fally ayaki ko se défendre que non ye Lumumba o alobaki eza kombo ya grand-père na ye asi akufa yango alobaki ya lobaki kombo ya Patrice Emery Lumumba te soki amasionaki ke diki nde ebomaki Patrice Emery Lumumba wana nde elingati ezalaki no ayembaki nzembo pona koya kuminimiser to koya kuhumilier papa na biso Patrice Emery Lumumba mais selon lui alobi Lumumba oye ayembaki na nzembo eza Lumumba ya grand-père na ye selon Petit Fally. Alors quand ndenge toyebi bandeko na ngai esali mwa moto toye komona pe bandeko na biso mosusu ya ba congolais baye penza ko encourager l'État ekanga Petit Fally. Tango na lo babongo na moni ndeko na biso neti ba Maniké de John. Déjà premièrement Maniké aza mutu moko ye alingaka toujours mabe ya batu. Ye alingaka toujours échec à batu. Maniké asepelaka te komona batu ba o évoluer te. Bien que Petit Fally wana Maniké akoki kobota ta Petit Fally. Mais ba Maniké wana azaka na besoin mwana na ye Prince Babia akendaka liboso bana batu ya baninga mosusu bazonga kasima kandenga omona Petit Fally succès zo mataka me ya mwana na ye zo mataka te siko sala ye motema pasi pour lui pour elle plutôt azo préféré baya kokanga Petit Fally. Il y a aussi d'autres personnes oyo bazo encourager la famille soyons sincères et honnêtes. Quand na lobaka to sala analyse eza babilo mosusu photo yebisa na vérité boyebi ke na Congo na biso il y a de ces personnes oyo bazalaka to basepelaka tango bamoni makambo moko boyeza na tina te nde omona makambo wana bakomi kolobela ngo bakomi kobetela ngo masolo mais ba makambo oyo eza sérieux ba makambo oyo il faut to tia mutu to raisonnaka ba makambo oyo ezo senga to zala focaliser to zala ka focaliser te mais omona ka ba makambo moko ezanga mutu na makolo nde okomona place o bakomi ko benga l'état et okomona justice ya mboka na biso pe oya kotelema mais lelo oyo combien ya ba ministre bazo yibaka bambongo combien ya ba congolais qu'on se le dise la famille ya ba congolais ba obomaka bandeko na biso ba congolais na est totaki komona awa bateau na lac Kivu combien ba congolais bakufa na mai mais soki bolandeli bateau wana ezwaki ebele ya batu oyo fallait pas bateau wana ezwa mais za babiloko moko l'état na biso justice na biso elingaka kolandela te
mais omonaka bamakambo moko ya buzoba nde bamakambo moko leta akoya kotelema oyo bakanga Petit Fally bakokanga ye na ndenge nini est-ce que ntango bando yemba oui moi aussi je suis d'accord je suis pour Petit Fally amentionnaki kombo ya Patrice Emery Lumumba te parce que ndenge toza boye balumumba baza ebele qu'on se le dise la famille balumumba baza ebele soki peut-être ayaki komentionne kombo ya Patrice Emery Lumumba oui wana tolingaki toloba ke non bamakambo mosusu ata soki ezalaki bongo te botika papa alala aza parmi bapapa oyo basali ke indépendance na Congo na biso ba Belge balongwa na Congo na biso tozwa indépendance na mboka na biso aza mutu moko faut respectaka mais ye lobaki na ye ka kombo Lumumba balumumba baza ebele ka ndenge apesi justification mais tokomi komona ba Congolais ebele non il faut bakanga Petit Fally bakanga ya l'occasion de quoi tolandela nanu bandeko na biso oyo bakufi na lac Kivu oyo bakufi na bateau négligence ya bakonzi ya mboka na biso mosusu oyo baza chargé na bamakambo wana na Congo na biso lelo tokomi ata na bataxi oyo badubai kande tozoka babisi omona nombre ya bato eza limité mais na Congo na biso c'est pas le cas bakotondisa bato mosusu na bato mpona moyen ya kopema komi problème mais na bapays mosusu awa biso toza na Afrique du Sud la famille qu'on se le dise awa ezalaka soki bomati na mutuka nombre ya bato eza limité ka nombre ya bato oyo balobaki ke non il faut mutuka oyo ezwa bato boye nde nombre ya bato bakozwa. Pourquoi? Parce que il faut bato bapema bien, il faut mopepe ekota na mutuka. Mais ce n'est pas le cas avec le Congo. Bamakambo wana omona ba Congolais ebele bakozala na tawana kolandela ngo te. Ka bamakambo moko eza na sens te eza na tina tende bamakambo bakokota na ba réseaux sociaux bakanga mutu wana. Il faut akende makala, il faut asala kaboyi. Ka ndenge bomona ki awa histoire ya Marie Ntumba. Kota lelo tokomi wapi. Mais bamakambo oyo faut normalement balandela baolandela kango te. Eza na ba hôpitaux ebele lelo na mboka na biso. Est-ce que boyebi ke omona mutu mosusu ake na hôpital bandeko nanga aobela? Quels que soient les hôpitaux, il y a l'État. Quels que soient ba hôpitaux privés, la famille. Mutu azobela omona ke na mutu okata motema. Mais parce que aza na mbongo te. Bako traité yete. Ti mutu akokufa akufi libanda. Tawo mamoni mutu akufi nde ba memi yembala moko. Bakomi kosala makambo na bango wana pour que balobaki to traitaki ye ezalaki déjà trop tard akufi. Congolais partout oyo ozali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki te, tolobi bien, y compris les documents. Opesi mbongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya ba document administratif nyonso tu. Voilà, bandeko nanga kande na bando loba. Congo na biso makambo buzoba nde makambo moko ekendaka pe etambolaka. Mais makambo eza sérieux. Totala kango te. Combien ya bana na Congo na biso ba otangaka te? Combien ya batu baya na misala te na Congo soki lelo ki muibi ekomi ebele na Congo na biso?
c'est par manque de travaux. Na Congo na biso misala eza te. Mais bamakambo oyo, il faut normalement population etelema. Ebe tata masolo sur makambo wana. Population eza na temps wana te. Baol zelaka buzobo kokota na ba réseaux sociaux. Bango pe bakanga ye basala ye boye. Wana omona na ba information mosusu ba okota pe bazo s'explikaka. Ezaka pasi pe mawa na Congo na biso. Chers compatriotes, totelema. Et puis na suka bakoya koloba nini bakonza mboka ba osala musala te parce que bino ba congolais